soki 2016 ezalaki ane ya mbutu nazomona te 2017 eza année ya identification. 2018 ezalaki kanga Moïb. 2019 année ya réclamation. Ba politicien ba réclamer nini? Nous avons gagné. Je suis le président élu. Monsieur Fayoulou a eu l'occasion de démontrer qu'il avait raison. Il n'a pas réussi à le faire. Ba député ba réclamer pour la nini ngala pasi nanga kimobola. Zongi sanye loko tata oyibe loko nanga. Zongi sango kande mati. Omoni président Luamba nanga tokufa na bango kote population bamama bakolela mama ndunda tozosala koto bokola bana na biso siko tokofiva wapi kilomba tima kokanzi bayambule bilanga twadisile batekolo kisekeri aya ye moko wa atadila biso makambo babotulu biso bilanga baba minganda kunanga wana tozolala na libanza na bana bankoko nanga wana tala nano age tokomi nakokende lisusu wapi Félix Abalobaki peuple congolais a réclamé. Pas travailler, c'est intolérable, monsieur. Intolérable. Nous sommes où? On est où? C'est dur, c'est grave. Intolérable. Président Félix, tu as changement. Oye, ce qu'on m'a cambo, année, il y a réclamation. Bande de Kobakola. Les Chinois, les Libanais, ils ont la Félix. Ils sont pendant 11 ans. Sous-traitance, un coup, photoboy, sous-traitance. Félix Tshisekedi, avec beaucoup d'honneur, que demain ces gens-là quittent. Tosali 12 ans d'esclavagisme dans Mboka Oyo. Salaire et à Malungé, Zate, transport, à l'opération 1000 francs. Tovotaki Papa Chichi. Papa Chichi, wana, akali samada papa, pane adobaki. Oui, bandeko balandi ya tokomi wapi. Bandeko ya ngai. Na bandeko peo ya nga. O balingaka mingi kolanda magazine tokomi wapi. Gouvernement professeur ville de Kinshasa. Assemblée professeur ville de Kinshasa. Bandeko basé na Kinshasa so bosala kebate. Et ko sala plus que Kimbuta. Omoni Kimbuta nda atike biso solo. Na ndenga bomi ville de Kinshasa. Oyo na ebité to bololo tande bibembe. Ba terrain, l'arc de la vallée place de Kolosa Kitara kuna na bilanga kindibula. Voilà beaucoup mais ça débat la top qu'on a population. Tout la mousse ça zakimi. Et comme ministre intérieur il y a défendre biso. Na ministre professeur intérieur complice. La souffrance va quinoa. Beaucoup mais c'est qui senso. Quartier ancien combattant sur le kirifla. Banane ba tekangu. Beaucoup mais c'est qui senso. Ba o ba benga rande ba citerne o ba paru etia. Hein? Ba mayuana o utana sama belé. Do ya paru, ya mindele ya bisote. Beaucoup mais c'est qui senso. Na ba ninga na ba salon ONG et comme ya bango. Mbongo ko kota et comme de 207 na ye. Boko mona makambe ko leka la ville de Kinshasa. Tant ba la vie débat wana ezapa ba population yeba ba solo la. Boni ba nungu to yoka est-ce que ça a sauté ndenge nini? Yo ministre intérieur complice ya souffrance ma kinoa. Te ezali sous-souté ezali sous pour oyebi likambo. Mais comme tu dis ça gibino, to sala un espace publicitaire dans ton magazine to komi wapi. Ya to bisa gibino ba congolais nyos ba ko de pas et d'autres. Boye ba magazine o esala pa aider ba congolais nyos. Oyo basi na Océanie na Amérique pe na Asie na wana to yambeli bino Dr Kabe Temple Mbote ndeko Temple di wasa na boza amba salungo na cheza mbele boso ndeko Temple malembe bonne santé o ma Temple na zaki to sans problème ndeko okenda wapi na bengi kule na Bandundu elokoti na bengi na Kisangani na bengi na Goma Dr Kabe oza wapi Temple di wasa na boza amba salungo lo ndeko na chenza mbele boso ndeko malembe Temple na zaki to konde konanga na zara kite bagenda kuruka bakisi yangonde bande konanga ya poto bobengi soki telefone zara kete ye na zara kite bande konanga bolembe sa bagenda kuruka bakisi vraiment eloko na koyebisa ndeko nangai musala oyo soki témoignage exact ezalukuta alobaka bongo na sanso wana musala na biso ndeko na ngai nazana esengo premièrement ya mama na biso oyo nzamba asali ngodo oyo wutuko ya na ite merci ndeko Roger merci bandeko ya Italie
Merci bande ya Rome. Est-ce que papa bande? Et là qu'on est salamé des ambassades binongo. Il faut voyer baké maison oyo. Nazo yebi sabino soki boyebi yango te ndeko. Nazo yebi sabino lelo boye bango ke. Eza isike nzamba bande. Fomba kamususu oyo ezo salama. Même atana ba mindere wana bazangi yango ya kosalela. Donc on est malade de maladie ya cancer d'intestin. Et puis yango moko kutu pété cancer d'intestin te akenda ki na poto pona maladie ya gros cœur. Oteme ko vimba nde na batation zo matamata. Ça fait 21 ans. Excès ya ko ba produit wana. Et celui qui a opéré sur le cancer d'intestin. Mais les lots, merci Ndeko, merci Roger Milan, merci Ndeko. De l'eau bigisi maman, il faut qu'on boite. N'en a bigisi yo, on boite monsieur ça bandé, même monsieur ça bigisi. Mais moi ne voyez, ça m'a pas mon yo Roger. Alors bi temple du roi seulement. Et là qu'on a koye bisayo na maman nangai aza na problème ya cancer d'intestin. Oya michopo ndeko c'est temple du roi Salomon Zamba sadongolo. Yaka usuki sa maison. Biloba loba yaka usuki sa kai. Ata lekisimo suki sa. C'est le temple du roi Salomon. Il faut na ganga mukire ganga nano. Eh. Faut ma beleni ngana. Nina yesere minde kunangai. Mwana woy yebisi mama na ya alobi ke temple produit onga na seleli na mwini ke zamba songe ngai mais lelo naza na problème grave au na Italie na yebisi ndeko ezane ne Roger ko le bongo te alobi ke maison naza na problème mama na ngaza na cancer d'intestin mais na minute il faudrait que akene na opération. Nalobi ke ame kata mukate tindelanga nanu ya temple batu bakenda ka wapi ngai nazana ma na Italie na moni eloko te totambu na bamideo to moni na biso eloko te siko kaka kuna nalobi ke tinda ye awonde na boyina na orobebele sava na kutindela mama na kutindela ngai na kutindela yo mama nanga me yebake na kati mama nanga wana traitement aw. En cas de problème, vous allez rester. Papa, biso to sto chanzambe liboso. Ngai na bumaka bato. Soki mutu akufi pona ngai eza problème ya Zambe. Loba ke bato nyonso bakufaka wana nde temple akumaka bango te. Mais soki bakufaka, mais eza koloba ke te. Eza bazali. Na yebisi ye boy, yela tinda mama. Papa nazo kate mama ba traitement. Na bi kate nanu. Mama nanga yewa na yebisa ke na sala sala mboka o mwana mobali wana za sérieux. Merci Roger na ki sérieux na yo mwana mobali wana azuba temple na boyi ba nyongo zo biloko na nyonso ya ngwana atindela ngai mbongo wana na zo ki yango ndeko na zui biloko wana na chena push na yebisa ke na minute o na za bien armé tinda ye na affrontement ndeko yo na mandu ngai nanzita moi assistant nanga yo azala kese boy loko le maison nazala kitende ndenge bobeka ka temple ozate nazala kitende kona ngai mikolo na trop occupé elanga ebumila ngai ba produit na ngai ndeko nazana na kande ya ilanga nazana kande ya ilanga ezala tende kona ngai nini eko sala mama aye avec na téléphone allo ezana oh adjoint na assistant oh maison tozana mama ya buti poto wana. Ya soro aza secrétaire de yewo. Ça va? Merci. On va avancer na. Papa na yebo na ebundeli wana na présenter bundeli. Pour qu'il soit na benga kango ebundeli. Na zwe bundeli na déposer ango. To pesi mama kende nana. Papa to sala combien de jours? Ngai na lobate. Na zo biso ke mama wana loba. Oui, tout ça, image, il y a un mot. Oui, tout ça, nous, maman, il y a qui a gros cœur, na cancer d'intestin, yemoko alobana nous, ne grabiso manis kemolo, na trésor solution. Françoise Matondi, la bande
zone ya Banda ninauti na Italie. Outi na Italie, awa siko tomoni na centre ya Docteur Kabe nini oyo osala? Na ye pona maladi. Mwana na ngai moto ayebaki ye liboso. Sikoyo ndenge ayebi force traitement na ye traditionnel yango asengaki ngai mpe na ya epai boye wana basalisa ngai. Siko po basalisa o maladi nini oyo ezali kotungisa yo na nzoto? Maladi ezotungisa nga banda kala eloko nakendelaka mpenza kuna na Italie ezali makambo ya motema kovimba monene esokoma ti kote ya bapumu. Nazwi batraitement ti ntango nakendeki na sala basalaki ngai baradio to consort nazwi bacliché nabemaki yango mpe kuna epai na bango na Italie. Batali radio wana na cliché wana ntango basali ya bango ezalaki justement ndenge wana tension na ngai ezalaki komata se komata awa tension 20 nde nakendaka kuna banda nakenda lelo 20 ans ekoki bakisi kolekatana mpe bakoki komatisa bakisi na bakisi balobaki na ngai nakomela kisi ti mokolo ya liwa na ngai naki kotika kisi te me bakisi yango ya fur et à mesure mazomela yango bamaladi ya siki ezokomata siko naye kokoma balobi cancer d'intestin. Après beaucoup de traitements balobi na ngai il faut ntango na ye awa na epai ya docteur awa ntango nakosisa séjour na ngai ntango nazokende directement mpona baopere ngai banda na ye awa 10e jour yango oyo baproduit azopesa ngai eza kaka banzete totokisa bapoussière natia na makolo natia na mai sikoyo naloba maladi nazomona ezokende ezosila mpe kosila etikali moke mpe nazonga yango na ye susu mpona kozwa baproduit mosusu banzete nyonso toyebi yango mpe nzambe asala banzete yango nde kobikisa biso na makasi mais vraiment oyo nzete ye asaleli ya ndenge na ndenge oyo ayebi yo ngai nayebi te naza sûr ke ezosunga ngai ndenge nayaki ezalaki boye te nazoyoka bien nazocontinue nazoyoka bien changement ezali parce kuna nazwiki 20e année yango oyo naza kuna 20 ans ekoki sikoyo na ye awa da 11 jours nazomona boye fo naloba oyo ngai nazomona so namona nao kasi oyo atindaki oya awa okoloba nini nazokende okuta ye kuna nakoyebisa ye de makambo ye asalisi eza malamu parceke aza docteur oyo asaliseli mpe ye lokola so na bato nyonso to baolando oyo mpe bazali na maladi loko ya yo me bazodute bazomonaki docteur Kaba aza moto alokuta aza moto bakisi ntango okotaki awa ese omonaki kisi conseil noko opesa bango bon nga soki namona kaka bakisi awa nde nakotaki na ngai te namoni nanga kisi te namoni nanga mpe kindoki moko te mpo namoni eloko naki kotémoigne ya mabe te soki namonaka eloko oyo ekosala confiance na nga mabe nde nazongaki na nga bokisi nazozwa banzete nakotémoigneke nga naza kobela problème ezali nde sikoyo moto na moto azala ya kondima eza te te bofuti ngai me nakozwa intérêt nini na ya kokosa te je dis la vérité. Na accompagné maman na ngai awa pa Docteur Kabe arrive na problème d'intestin. So comment maman asali 21 ans na poto mais aye awa asali kaka 11 jours amoni changement. Est-ce que yo vraiment ndenge ovandi na maman yo po sentir changement ou pas maman par rapport à maman yaki? Vraiment na ko changement bele ezali parce que tango yaki premier jour atinda inga na sombela ye pompe pona koplager parce que la constipation de kosala kasi banda kaka kisi ti lelo asalela ko pompe wana te donc azosala sel normal esalisi mpenza. Mama siko ndenge ayaki ayaki na maladie ezalaki cancer intestin. So na cancer intestin wana ndenge yo ozovanda na mama
est-ce que vous sentez moins changement? En tout cas, vraiment, azolala qui pensa lali, akinisa mingi na mute tomo petani, pe azali kosala scène na ye normal. So tant boye qui pas docteur Kabé. Bon mona yi moi molili te aw. Biso tozali bato oyo totanga na Bible mingi. Soko ke sika fo tala soko moni esika wana malamu ta en tout cas okotaki. Ndenge tozoya awa tomoni eloko suspecté. Merci bandeko balandi ya tokomi wapi bouti kolanda bongo témoignage ya mama na nzela ya ndeko na biso cameraman le plus intelligent Trésor Zolozolo na monteur Manix Kembolo Amos Lubaki na cameraman de guerre na biso Diema Kesela telaka jika donc yango to tu sala de moi image muke ya mama témoignage bouti kolanda utaki poto ayokaki Italie ayokaki docteur Kabé Babylone na matoi na yekune na Babylone habiter il faut na ya na vivre aye affronter ne mo docteur Kabalo baka yo na munduki ya na nzete parce que munduki za rapide ko le nzete mais est-ce yo oye na munduki ya na nzete na wana akobamba yo na munduki po ko ina se docteur temple du roi Salomon tant moni makambo eko salama mama oya biki na mitu na zabu goker sili cancer sili oyambaki sangwana ndenge nini temple du roi Salomon zamba salungo lunde na chezambe liboso na chena nende fona chezambe liboso eloko na koyebisa yo makambo na sala na yebisa ka assistant na ngai oyo boye yebake so na zo sala mystère ya lokuta na exposer bino boza na insécurité et jour bokuta na mtu sana zela tuku papa okukufa na frappe akondi mateke ndenga wana s'exposer. C'est pour cela na yebisaka bino médecine ya bokoko na bino oto to benga mboka na lobi vérité ko nazo yebisa voilà ngai monde ya tradi na yebiso que lelo ezokoka 21 ans nazo biso vérité nazo fongola bino monde ya traditionnel vraiment na sala mikolo ebele na za expérience to sala makambo ebele na misala oyo pour na kondima ke eza ya solo nazo fongola bino eza témoignage soki témoignage eza lukuta c'est des tavre du roi Salomon zamba sanongolo attaque maison zamba na gaye de ko nini eza des OK ya tele affrontement oui temple tele biboyi tant mama oyo moni goker na ba cancer de testé wana asrakta mikolo awumela na nyonso tu wana yo osoigné na kisi moko mbala moko to ba kisi on ba kisi différent pour avoir guérison o deuxième question na ngai yango yo temple to ebape o sala ka magie noire to magie blanche o yo sala na ba démonstration sala o to ezaka mayele o nzapa pesio les premiers magiciens du monde c'est Dieu zamba tekelenga yiba zete na yibiteke ya tekelenga ina tekelenga yiba magie to do bongo ngai na kele lo kotende kuna ngai mebali na kuti banzete na mokele to ba keto chanza mbe kaza magicien po da ngai to na ndide ki kumekoza problème na zamba parce que oye ko komi contredire zamba sali nzete et talibino biso to che est-ce que wo so yo ki jour ni na sina tangi de mona buno kuna ngai DJ Quick eza affrontement zala makasi ndo ko ero na za bango bebe nini ya dondo yeba no yo ebisa biso yo sala ka magie noire magie blanche to biloko no sato ba koko no bazana bande mamuto pesa ko biloko moko boyawa o sala ba demo so so neti ba kache pour misi mutelo ko moko boyale zamba na ngaye de ba magie na ngaye yango wana yango na répondre yo mokili eza ya nzambe soko zo croire biloko wana pona yo mais ngai na zo croire yango tenga na yebi ke nzambe azali ndeko oui mokili eza ya nzambe biso nyonso même bandoki na banganga tout ça bekle mo nzambe nzambe mo sala biso poso nzambe biyo nganga na za pema na nganga pe mekei est-ce que oyebi prophétie ezali ndeko ko expliquer ka prophétie ezali nene c'est de tavre du roi Salomon zamba salongolo prophétie ezali nene ndeko na nga répondre besoin yende lo ba expliquer biso biloko na kata Congo ti lelo awa banda ba prophète li ba kenda ti lelo na Congo prophète azala ka susuté merci Eli le prophète est-ce que yemuka ko keteli kono mais il faut tenir ndoko na ba maison ndenge ezali temple du roi Salomon na zone lo na Congo ya Nzambe temple du roi Salomon zo na Congo ya Nzambe soki moto lelo aye awe pana yo alobi ki ngani na zaboye na sala ki ndoki panda 30 ans
nasalelaki ndoki pendant 10 ans. Est-ce que vous avez la capacité de bimiser milimo mabewana azonga normal to yobo robana mbango kimi ne ba parfait biso bakima mbango obi ke moko ba otokufa le gars bilo rozo ba o kaka bilo rozo mona pa ado que yo la la mukite de bilo bo sala o ezala ba dele ba ko sala Tango du roi Salomon Zamba Salungolo nazali pona ba maladie incurable en général sauf la mort nayebi ke mokreza ya nzambe to tche nzambe liboso biso to zasima nana ko juger maison kaka nzambe yo na mokili yo juger maison c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolo eloko ezabo yende kuna ngai na yeba ka kindo kiteka ndengo na yo ka ndenge modo baka yango mais eza eloko moko na mona ngai eloko te lokolo puissance o tozolo baka banzete Zamba tiki mokili makambo banzete nde kuna ngai bokwa ke nzamba za bande ko thyroïde bande kuna ngai ya poto bande ko ya gros cœur cirrhose de foie tout type de cancer thyroïde goitre boza wapi cirrhose de foie tout type de tuber bande ko boza bisekadine cancer d'intestin cancer du col utérin cancer des seins tumeur cérébrale cancer du sang cancer des os bosuki sa maison ala kisi maloba oh mais affrontement zala makasi ndeko oui ndeko affrontement yanto ba affrontement zala makasi oui affrontement za ba église etondi na Kinshasa a temple ba église etondi na Kinshasa ba maladi otandi ba kombo wana so na église ba misu ba fandi na église lokolo vimba misu ba fandi ba hernie discale ba fandi ba église ba pasteur ba oleba ba mbongo ba okosa bango ba panzi mabota ba temple du roi Salomon pesa ba congolais solution ba ya pa na yo te ba kedaka ba église ba okende solution pesaki merci basali ya Zamba merci Zamba nangai Zamba pambole bino basali ya Zamba bote ya bato ba changer motem lokola ke lik mobembeza pona guérison ya ngunda tene mise maison temple du roi Salomon ndako eza nini ndako nangai basali ya Zamba na kota kuna tele zake na sasa nini mutu na domaine na ye bateya ifo koteya ndenge batu mabe leki ya munde batidi ba ministère wan il faut estra musala nango mwena ko natere na mais ya Congo ba ko sala le longo banité ay ba Nzambe moka ko juger bango ndeko c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolo attaque maison Zamba nangaye affrontement ndeko eleze OK bande ko tuba bande ko nyos ba biso sikoyo soki balinga zo docteur Kabe bakozwa yo place nini bakozwa yo côté nini o baza na Afrique du Sud au bas en Europe, au bas aux États-Unis, au bas à Kinshasa, au bas en Amérique, au bas partout dans le monde. C'est pas des joyaux, mais quand on explique aux Congolais, au bas de part et d'autre, on a place ni. Maladie indécassante, insuffisance rénale, Bossou qui sa maison, tout type des hépatites. Tout type des hépatites, vous avez déjà guéri partout dans le monde. Dès qu'on adresse au poser une question, selon Dengue, au tourné de temple du roi Salomon, adresse à Nabiso dans la commune de Kinshasa, sur l'avenue Kabamba, numéro 59, croisement Bokassa. Dès qu'on tika banwana bazabandoki, croisement Bokassa. Et puis, now, Brazzaville, tous en arrive dispensaire numéro 92. Mikole Zamoto, chocho, avant, Osakari Tonyati Tokayendeko. Mikole Zamoto moto. Ndeko DJ Quick, Zamba appelle sur Makasi. Ce qui boza Makasi tende konangai, nazo kumisa Zamba chaque jour. Ce qui boza en bonne santé, na yebi ke ya mundo molelo. Hôtel mais pour représenter, nous représenter maison dans le monde des aïeux, ceux qui ont été na Kinshasa mais na commune de Kinshasa c'est la personne adresse commune de Kinshasa tozana sur l'avenue Kabamba numéro 59 croisement Bokassa en diagonale de la station totale oye okutana na temple du roi Salomon otobengi Zamba Salungolo soki ngai na zatende konangai assistant na ngai ezali avant à salle de abenga allo maison et roi na koza nazo sambela
Papa, il faut que tu aies un boss. Je veux savoir la temple. Mais la sambe la kanda. Makambo ça la ressemble. Oh papa. Mais est-ce que mukirize nen? Ressemble la nzambe ni ntok mekero ko papa biloko ça la ka oyo. Nzambe ni yo. Naza frère ndeko. Naza frère mais na nzambe ni yo semble la bande rebe musu semble la lokola yo. Ba ko sa ba demo ça sauter. Mutalongwe awa kisa ke mikila pote na goker. Azongia wa yo ya le mot qui chasse pour battre on sonner abas kiti. Merci pasteur John. Azongia bu yo se bika. Merci pasteur Dangai John. Naza frère na message de temps de la fin. Et donc quoi ça nina? Et ezaba force moko esengeli ko représenter yango na monde que Nzambe azali atikele ngai mokile tike banzete. Nzete il faut guérir bato. Mais banzete za biso nyos. Boni eza bato nyos banzete yo koloba. Makase za pona biso nyos. Boni ko maka pona yo moko. Ta place ba démonstration. Mais ça prophétie. Est-ce que ma prophétie c'est ça quand moko ndeko? Et quoi ça le monde voya le bina na français. Oya le bina anglais. Oyo nani mobadi oyo nani DJ ko lobi na late mususu wana lobi na fulamba mais ce ko yetampu lobi munoko ya mboka to mona ko sina ba bekite to mona ko sina ba bekite ba beki o bota so ba bekite wana sila est-ce que papa filme nan ba beki wan na lobi bande ko ya palizi santa o chetembe okukutana na makambo ndeko filme nan ba rani wan problème ezanini awo eza shosho oye mabale affrontement ndeko nakobanga nini apara nzambe toche nzambe il faut na banga nzambe ndeko bande ko siba kolanda biso na Congo libanda mboka message ya suko na ko pesa bango suko temple du roi Salomon ya suka eza pona sensibilisation ya bana mibali bolala na mbeto etikali ya bino moko na lobby boye système eza shikota mfimbo bana mibali nazana posta ba defo bino bi defo nazana posta ba defo bino bande ko ya poto oy bazana poto ya mibali bon ba defo bino mobali onere ba defo e comme na référence oye bien seri ya DJ ki ko wan oya vendre nande ko les 01 mais on connaît za shikota otambuli kaka fimbo otambuli na yo umonike wona ozi honneur pona fimbo bako pesa ta bato combien ba pesa adresse na yo eloko eza teke na ebisino ke bokende kokota isika moko ya mabi bien ke bikota kote boke boli misangana bana base ekozo tela nazo conseil bande kuna banani bana mibale bazala bikota kote te mwana mobali il faut ana mukalata na minute ona mukina katikati ya buto ndengo dalaki ade opa est-ce que opa muki na 5 heures est-ce que so ça la wisaka bato so ça la wisayo c'est le temple du roi Salomon Nzamba sanongodo système ya soso na boy ya gwe na sa pondez mais pondez bi bota abana basi système ya soso na boy yango kokoliko mwana mbala zora mkapona soso tika makambu ya soso kokoliko wala mukeye shikota mfimbo katakati ya minui ade afa sosa dank ezani ninde ko affrontement OK merci et puis bande ko na bino wa faire de souci abana basi bibota système pondage otorobi nzamba so embouteillage oboti de roboti robi osutuki bana ata ina ne deza ata bana jis na bana jis wana olengolo la mukaboyo kende bisika okenda ata na osuba boy kutana ata na 5 wozo benga embouteillage osuba boy kutana ata na 6 papa embouteillage système embouteillage bibota pondaise tana mama wana de la kasoso pondaise mais amabe OK bande venir ya mutu wana bande ko ndia te komo ya mwana wana bozo na ndemwa temple du roi Salomon temple du roi Salomon Nzamba ta zolo ba yeba alinga affrontement moninga yalo ba bongo yope so na ba produit na yo ozina makamalamu na yo obengi biso to kite pa yo zali na boutique na magasin na mituka na yo et pa na yo na commune na yo to ko la promotion
tokotombola makanisi makambo malamu au congolais nyonso akomema et puis bandeko ba congolais bakene liboso ba se retrouver biso to comment président to kosoni ba congolais pona wana bandeko to boko na suka yebisi bino makambo ko lekala na biso Congo ko na Nord Kivu ne bato bakufi na Beni na Congo central na lufu ne ba congolais ba congolais biso to ko tekla bloc pa angolais ba démissionner du territoire boyoki ne masolo yuti ko salama to solo lipe ma solo et ba commune ya Kinshasa ndenge assemblée provinciale la ville de Kinshasa e ko soni makambo yo ba congolais ba kino ba votaki bango te ba ko sa makambo longo banité mais que c'est de l'autre côté na yebisa ki bango biso nyonso no to sa bato za basali mais mukolo moko akota sur likolo to ke na lupangu te na mutuka te na bilamba te ta ko to ko na cimetière wana na ba conseiller na yo na ba bando to sala mabe misusu ba okotika na kaka yo moko na libulu ate ba kunena na métropole ate na so na mbetse ke futi ate na Gombe okotika be yo moko ba misusu ba kozonga to e ba o to ko sala ba congolais nyonso na nzambe akotala pe biso tikete kimi ya nzambe ezala maboto na bino tokutana lobi soki 2016 ezalaki ane ya mbutu nazomona te 2017 eza année ya identification 2018 ezalaki kanga Moïb 2019 année ya réclamation ba politicien ba réclamer ni nous avons gagné, je suis le président élu. Monsieur Fayoulou a eu l'occasion de démontrer qu'il avait raison. Il n'a pas réussi à le faire. Ba député ba réclamer pour la nini ngala pasi nanga kimobola zongi sanye loko tata oyibi eloko nanga zongi sayango kande mati omoni président Luamba nanga tokufa na bango kote population bamama bakolela mabandunda tozosala koto bokola bana na biso siko tokofiva wapi kilomba tima kokanzi bayambule bilanga twadisile batekolo kisekeri aya ye moko wa atadila biso makambo babotulu biso bilanga baba minganda kunanga wana nozolala na libanda na bana bankoko nanga wana tala nano age tokomi nakokende lisusu wapi Félix Babalobaki peuple congolais a réclamé. Va travailler, va zoner la libane, le coup de Makakou. C'est intolérable, monsieur. Intolérable. Nous sommes où? On est où? C'est dur, c'est grave. Intolérable, intolérable. Président Félix, tu as un changement. Oye, ce qu'on m'a cambo, on t'a l'enga boy. Année, il y a réclamation. Bande de Kobakola. Ba chinois, ba libanais, ba zonio pour la puissance bana Félix. Ba biso pendant 11 ans. Sous ta tasse, un coup, Fatoboy sous ta tasse. Félix Tshisekedi, avec beaucoup d'honneur. Que demain ces gens-là quittent. Tosali 12 ans d'esclavagisme dans Mboka Oyo. Salaire et à Malungé, Zate, transport, alors que 1000 francs. Tovotaki Papa Chichi. Papa Chichi, wana, akali sama de papa, pane adobaki.